donc na kamwe lelo ekomi ke bon na ko jije na ngaite na yo ki pe ke basaeli papa na nga mabele lisi ana biso muli mon pe manakinya basaleli tombo mais na zo comprendre pona ni basaeli pe minute on zembo aneza ya mimi na za ki chef ten na ndenge magi ayo sala pe bikota kota na bango bango tubalinga okota kota ayo ko efasinga ike ngai na na voyage na na wengete babi misinga bakena ngaso na babwati so bavimo kwa baloyenge oyo ngala sala ngo lisusute vraiment je suis vraiment désolé. Congolais, azato za mokonzi. Soki bozala na eka place moko akomo mona o lokoti. Mais bato musika bazo mona o valeur. Pile pile, dance pile pile pile. Ay goye, a ontole minyongo, e mindo tole ndeyise, akoyo koluna ke lonki metoke a dance pile. Sala Monica te mazaki un peu jalouse balinga pe nanga na binati baninga tanga poki e la vie e tango si fwe to lobe la vie boya to vanga to lobe la vie tango si fwe ni to lobe la vie na sita kongoe to lobe la vie wanti kwa moto te to lobe la vie mon ancien c'est to lobe la vie. Merci na bandeko tout ba mesana kolanda Mike sona Kenel na site na bino oyo o mesana kona chaque fois tout lobe la vie papi gain na pisu bambote bisiko zali fiston saint jacques alanga nzembo bambote siko zali koko umba 300 pemba bambote siko zali mama janet itafa bambote siko zali lelo vraiment boza ko sepela pamba te to yambi ndeko moko awa na kata royaume ndeko vraiment tout ça la fierté ya musique congolaise. Na kolinga bino moko vraiment bo découvrir yé pe yé moko vraiment à se présenter maman comme on a ni nga comme on a ana mongo oui ana mongo na lelo na zo emba et pas Adolphe comme on a ngeza ki mbuzé et pas ya Charlie my one star biso mutu yana mapuka na bandal ezaki pe mbuzé na Brazzaville nde batayinga kumba bonzabo pour na banai ko bina et na pipa ni c'est le maire pour tatir mon tatia dans la combo c'est ça a vu comment na ye ana mongo boni maroc en tant que bino ba fille maroc eza malamu na ba oyo bazo se comporter malamu pe na ko banga nzambe c'est ça donc c'est ça quoi balobi balobi bana basi ba komi ko ta mabala bana basi ba komi ko bota bota na maroc ba ila ki voyage ma ko bota bota bana basi so bazo bota eza penza pona foti na bango te eza mingi bamela mao ba mbongo e bapara mosusu soki atindeli mwana ye mbongo 2 fois 3 fois azomona lokola mwana nde mutu azosala mwana nko bapara bazoyeba te ke mboka libanda frame eza pasi realité nango efe yo moko zala vraiment nga penza mpona nga mama ana mongo. Et conseil na opesa ba parents ou ba bimisa bana ou ba cousin ba cousine bino moko boyaka soko lingi ndeko nao a voyager yo moko na mbongo na yo ozwi mikumba na yo yaka awa olandeli soin ya ndeko na yo po ata ba melier tant que yo zali ozwango vraiment makasi te mais soko tini mbongo même ngai sona tini ndeko na nga mbongo na monike 2 fois 3 fois et ça na nga ka passe na mona kazo sala mona ko ya mona zo mona ezo ko mati na niveau moko ke mwana surtout soki aza mwasi akoma kolinga akoma osala ba bêtise c'est bon. Est-ce que ozo loba na landi yo bien olobi o beta e pa ya Charlie my one o beta e pa ya Adolphe Dominguez nana nzuzu bon na beta pe na cousine na ngai pauvre mimi mongo na beta na ye na beta na orchestre vraiment belé. Na beta isu na akademi ana ba présent na ngasam na beta na akademi ba mas na nga ba kadi ba ebinga donc na beta na bango musée wa bala cha moto yeyo musée obu bana okanza kaza na kisi nzoke za lupemba kaka eza kisi te mais eza kaka
du pemba ya mwana mongo ayaki na kata ya academia bon c'est ça quoi na lingi penza hein batu o bazo na biso ba comprendre pena bete la biso parcours na yo ndengo banda ki musique na ne okomi na niveau nga penza musique na bota manango tango mama na nga botanga kokola na ngeza ki même nazo pambusa ndaku nazo yemba nazo bina c'est vraiment ce comme tout na quand tu pas dolfa no yemba to non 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 nazai ka danseuse mais elle aille danseuse mais oui mbaka bien oui na yemba na bien na yemba ka bien vraiment donc nazai ki vraiment ce qui comme tout na na pambusa ndaku pour moi na okanga ba porte muta kokota te donc nga mona ba mustala nazo yemba na te musique na bandi ko bina mais grande sœur na ngai moli moli pe malakimia maman Anne Marie wazaki mosi ya Jado le Cambodje et a si akenda donc maman on a zo ngai akenda otika nge pa sœur na ngamo gigi mona kauka abanda obina na empire ndia kenda otika nge pa pepe kale na pi makumba wana na mama mke baba ndo binga na mwana kisa wana na zaki na na 12 ans OK oui bon siko yo tango aketika nga na mpio bakuba na salite sena nga en tout cas pepe kale bi mwana o banda le yoto banobe ke ka mwana 12 ans to zaina ba mama Chantal wa zaki ya métis wana na vraiment mwana mke et na ba juna mombafu o bazo benga na bileku donc na yo kolongwa na mpio bakuba tant naiko longa na mpio bakuba na kesi c'est pas joli non mpio bakuba joli non oui na kitite non outi parce que c'est loin na mpio bakuba c'est na moi du colosco yo outi na mpio bakuba au kiti niveau kiti na na joli non c'est bon joli non peu ba sérieux on a zaki vraiment il y a bi des fois donc azaki pena donc mtu moko en tout cas azai na succès na yi bon ala na ba chamba ba kamana ba Chantal Nyota ba master na ngai na longwe pa joli non na yeko kende po to bandao biso ba ba fito bandao yo katike orchestre mobwe na yeko kende e pa raja kura na yelongwa kuna na mtu raja kura na yekende na kesa la teste mais vraiment na sepela ipenza kuna te est-ce que ma groupe on a oume la tout tena banana nga pena oume ta la nga lo engia baninga na yeko longwa kuna na kesu ko sala teste na nge pa JB to na kesa la teste kuna bo masala monika te mazaki mpe jalouse balinga pe nanga na binati bon ngai na na yeka na lungwe na ngai après les sous vient na ngai moli moni pe malakimia ya lengos wa kenda tikanga mona kauka pe azinga bi petit tia na mono bina malamu fina me mayo na sina panzani na ba master na ngai na sali orchestre na ngai moko ndayo kuzanga to mo bina na na langa langa to langa langa star ya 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 lengos okay. Ah toke kuna to komo repeter na nanda kwa ya franco nanda kwa franco wana kote we rason abeta ba concert na yi a repetaka na face wana toke na 1 2 3 okay. Bon na kasavu na kasavu oui to komo repeter wana to voyager ba brazza to en tout cas mato tambola i mondam mais na mona ka ezo simba te esprit kaka dolo yenge lo yenge kaka na ndepe na ekolongwa na ekolongwa su na ke Brazzaville na ke pa ya Feignon na omo beta na Feignon et tant Feignon kufi na ke su c'est pas monsieur le maire ya momo na na mboka o nini na bosa na na wenze na komi kuna na komo bina na ye na komo bina na orchestre na eti na epe simba kati na zongi sukini na eskoyo kokende tata zonga na Brazzaville na nde na yo kende na nga epa ya tata o ala ta kitoko o ala ta pe ba mise bele na kini tata mobiti motema ya mama gigi kuyenga donc tokute na ba petit Chirac tozaki na ba danseuse ebele ba Pamela tozaki na ba danseuse ebele Magia ye alongwe na BCBG ya kutinga wana lokola ba danseuse musupe ba yaka po ba konza nga na zaki chef ten na ndenge Magia ye osala pe bikota kota na bango ba mtu ba linga okota kota aye ko ko ifase ngai ke ngai na na, na voyager na na wengete na ndenge bango ba ye ko voyager nga na tikalaki bon na mona e vraiment ke sala nga pasi na ndena pika e ba crise wana pika crise oui, oui parce que Charlie Balaka nde to la na information ba ese biso ke biso tout au vent na bandaku après ba kobenga moko na moko so ba tindelio testo nde o
yebake ozo voyager. Bon on rappelle en cela dans mon ati. Na yo moi une information ba yo Charlie Balaka ni mutaye ko lobaki ba memi ba danseuse mususu tant na piqué crise cousine na muta zonga memi mongo. Ay singa lobi et ça est l'autre. Yaka to travaille ka tab so mi balé loko les orchestres famille to travaille ka. Na ko pe ko travailler na memi. Nanenge isimba ka pika kate. Kese okoyi mbatanze momoko ya mimi mongo bayoka. Ata malamu bakufaka oya mabeba tikalaga nzambe omukondi sunga na mongo. Osalinga mabena mokili na bombi na motema na kanisa oyeleka. Ah nzambe. Yo vraiment salinga mabena mokili na bombi na motema na kanisa oyeleka. Yele yele. Ba yele yele o, ba yele yele, o ba yele yele o, ana mongo. Bino mongo boyoki ana mongo nenga zolela. Bon, à part nzembo yembi, les gens nzembo mongo te sala succès ya ya ndeko na biso mimi mongo oyo yebi. Nga na zoka ke nzemba ngoro, ba ba yembi ngo peso sa succès. Na vite est-ce que bino famille vous bénéficiera na ba ba œuvre on ndeko na bino antika? Bien sûr, nzembo neti Elo ke leki diamant mimi motayemba ngo elo ke leki diamant eza mabelisi non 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 mabelisi na mimi bazaka mutu moko mais le problème tozo comprendre elo ke leki diamant eza mimi mongo mutayemba yango mais soki lelo mabelisi ayemba ki c'est son frère eza nango penza epa na biso eza nango ya kupekisa mate nde kono ko ki ko yemba nzembo no eza nango normal ata ngande na zabo na ko yemba nzembo mimi na ko yemba nzembo mabelisi na ko yemba nzembo boketu premier eza nango vraiment na ekilate mais nzembo wana eza ya mimi mongo mokimo mbebi yango mimi mongo ayemba nzembo wana donc nga kutu na yebisi o mimi nzembo wana eza mabelisi ozo yemba ngo kwani kasi ba okama ya yembela kutu donc na kamwe lelo ekomi ke bon na ko juge na ngai te na yo ki pe ke basaleli papa na nga mabelelisi ya na biso molimo no pe manakinya basaleli ye tombo mais nazo comprendre te mpona ni basaleli pe mimi te po nzembo wana eza ya mimi c'est ça nzembo wana pe eza ya mimi donc ntango basalelaki yaya na ye mabelelisi il fallait ki basalela pe ye tombo vraiment na bolingo ya nzambe biso tout aux abans en zambe tata toi ba musicien toi ba ramuto ya sali eloko na ye même ata lelo mabele lisi ke eza nde bazolo ba keza mabele lisi mais nzembo wana eza ya mimi mongo okay. On sait ça et on a ngala expliquer public na ngala wana ana mongo de Kinshasa Kinshasa Brazzaville Brazzaville au sauté ti komi awa na Maroc au zo voulu neni na musano wa musique vraiment nazo kende malamba par rapport ndengo zaki na Kinshasa. Donc tu as dit que tu as mis ta musique dans Kinshasa, tu as mis ta musique, tu as gagné ou perdre? Non, ce qui pense que tu as gagné ou perdre, c'est que tu as mis ta musique dans Kinshasa, tu as mis ta musique, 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 tu as mis ta musique. Donc, tu as mis ta sentiment. A tous une bonne côté, aux hommes en aucun sentiment. Mais le collègue a commis déjà par responsable. Tous ça la musique qui attend à lui un durant nanga, naébi qui na un durant noana, na ko partager on a au salon au bonheur au salon au bout. Et au qui ko mener nga ivi nanga malamu, na ko foutre nanga nanga, na tchepe bon nanga musu na compte, na sali pe nanga nanga musus. Naza mo na mwasi, ko na mboko yo, na kanga mo mwasi, ne na obeta musique. Ouais, ba ko musu bazali, mais na ko congolais, yo zande. Te na mona pena na bikolo musute. Okay. Opona nga. Na na mona bikolo musute. Mais eza vraiment moi pas si pona nini. Toza na mboka ya libanda, na mboka ya voyage. Okoki kozwa musicien lelo, bozo travailler na lelo jo mona voyage. Okoti tu na kati ya ya musala na yo. Ya mo moni eza kaka pasi bo pona nga eza pasi kaka pona bongo. Kita msusu bo preparati na ba musicien na yo nzembo moko boye po bo sala yango omona lobi musicien za susu te omona musicien komi liboma akomi na ye do tema akrakaki mbonga voyage zo ya te yo po ana possibilité te ya kosunga ye bon bino tu bo bima boya nzela voyage siko ko sala ni donc eza vraiment participer mao. Oto loba elogo moko vraiment et c'est pas ici nga kasi nga na tuno question moko. Oui. Awa na Rabat.
nabi ke artiste congolais baza vraiment bene parmi artiste wana artiste nini oa sepe sakalo on mari bena oa za artiste na mibali non mama na sepe la kana Didier Didier Okabe et c'est quoi ça tu peux se bambota toi oui Didier et Tony Tony de best Tony de best et puis susu kokomba vraiment za première parce que ye muta laksanga ndeni babeta bayembaka non mama za kokomba ye muta formanga non mongo le kabo isala bo isala bo et na sepe la susu na Fabicas et nandenge bande ko musupe bauti kini baye c'est ça oui ma mission msubaye le col artiston fiston ouais on travaille moi quand je viens mon ajani azanji lo ou bien ma mission msusu ba outi goya le col artiston saint jaguer à l'angandimbo na msusu ne comme on soit bien sur mana ajani oui azoi mana ajani et la c'est la paix sous na frère na ma ajani et azan respect azo respecter pe biso ndenge penza ayé na mboka na biso awa non za mboka na mate au nom de Jésus na boy qui est comme mboka la pour la tikala awa mais le problème c'est quoi ndenga kuti biso na mboka ya bandibu donc aza respect azo respecter vos ma biso pour kuti biso to za ngawa to umeli awa donc à l'andipe lo ko na biso oui c'est ça ouais na c'est pelé à trop donc à Jani c'est les musiques ali Mike sona Kenel et pardon papa Mike et na c'est pelé sona Gislain Gislain yimbaka sa beta ka drum a beta senti vraiment na RV na été so ebe RV senti oui très au bas maman ana bossa ni mutumo na ebite a bossa Mike sona Yosa ya moté ma Maxson donc zela molai talaka muta o travailler na papi game musique na leli donc on a se peli makasi papi game yo mongo nengo singa ki ana mongo yo vema azo loba na yibi kendenge penza buzuta langa bogosa vema ko sepela parce que naza liboso ya ndeko na biso ana mongo oyo azo sala pe fierté ya musique congolaise awa na mboko yo ya royaume mama ana mongo Bacha qui vient de faire mon amour à qui mais là évité nous les wanais les quatre tito qu'est-ce qu'on a évité ah papa les solang ouais ça vraiment mon laï et ça peut malam le rôle tuninga vraiment bah te belé bah zo comprendre musique ité au moni biso bah congolo tous en quatre Maroc ton négligea kamisala ya baninga mosala ya moninga eza te kozongo lokola lipa na yo ntango ngai nazotika mwana nga obia mobali nango bia ndeko nanga obia ndako nanga nayebi ke na ke place moko songolo mpona kosala likambo eza ya vi nanga ntango bozongo na blagi ekoki pe kokomela bino mabe parce ke bazokomprendre vite bino bokoki kobimisa bato moko songolo na mboka moko boye koya na bango na mboka oyo mpona koya kobetisa bato bandule epu bozwi bilongi ya bato bokotikoti yango na jamais papa ngai nayebisi yo nga kutu na perdre bambongo na ngai ozokomprendre navaa nabengi bamisie nanga bauta ya kosika naofutela bango batransport banini mpona koyepa nanga kotravaille na ngai nazobebisa bambongo nanga kotravaille na bamusicien mais ntango bolobi ke bozobetisa ana mongo botenga na baafishe na bino mai fe bosala eloko moko ya malamu mpona so bomoni ke ekosimba te fe boyebisa moto wana ke mama ana mongo tala tosali boye tosali boye bon lokola odepasaki bambongo na yo zwa ata mwa quelque chose boye babimisi nga bakye nanga so na babwati so bavi moko baloyenge oyo nga nasala yango lisusu te vraiment je suis vraiment désolé na ba frère pe ba soeur oyo bautaki na mboka ya Londres bayaki awa mais ba soeur wana quand même baza na foti te soeur na ngai na oko benga ye ke mandi e soeur mandi oyo azaka na Londres e na soeur Nathalie e non Naomi bayaki awa mpona kobetisanga misite pa bato babengisaki bango parce que baproducteur ntango oproduit motu il faut obongisa masolo na yo bango babengisi bango basera bato bazalaka na bango na poto bazalaka awa te ntango dabord bosaisa eloko fe boyebisa mpe baninga mosusu soki bokoki te basoutenir bino eza te bozwa bato baresponsable lokola biso lokola tozalaka esika moko lokola congolais aza te oza mokonzi soki bozalaka na ye ka place moko akomomona oyo eloko te mais bato ya mosika bazomona o valeur vraiment naza vraiment désolé mpona bacongolais na bacomportement na bango epuis naopesa bango moni mosapi oyo papa Mike
eza la mbala suka soki boza na bezo obenga ana mongo boye na caché na bino normal po naza okipe naza nanu responsable na na fami na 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 bana na nga tango bino bozo ya kobimisa ana mongo boka tsateke poto zala kana ye pota msusa yembe la kabiso pota msuto lia kana esika moko musala eza tata pe mama bo pesa musala ya baninga botosi papa lokola yo ye siko na minute yo oye na stand na na repetaka to zvani na yo oye ko poser nga ba question siko lokola yo ye papa na mono pamba eza musala na yo pona ni bande ona so ba kongole ba kokiko pesa biso respecti yango moni na ABC bino attention ana mongo boye baka eza lisusu oyo ya lelote eza lisusu oyo ya lelote donc c'est ça to même makambu na naza déjà na mikanda na nga na wilaya na saisa mikanda ya nga ya orchestre na nga donc orchestre na nga eza so orchestre ya pamba pamba te nde to bandai ko sala ngo ya ba G ya ba to sakanaka na ngo na lingi yango lisusu te donc c'est ça na yo kaka oyembaka nzimu mobo il y a Michael Jackson na Kimongo bande ko ta musika ba ba ko est ce ba ko ko kape nzimu mono yembaka pas de problème naza wa pona bino mais quand nzimu bona ba yoka eh papi ken isika zala sepela papi ken nzimu ya Michael Jackson na Kimongo ako yoko sakana bote mekami ako yoko sakana la bote mekami oso kongu yao oso kongu yae Wale kobo kuneko na ekwi papaka anko yoko luna kelo kimeto kelo kaja sipile oga kaja aye go ato atpile pile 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 jansi pile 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 aye go ye anto le minyongo emindo to le ne ise anko yoko luna kelo kimeto kelo kaja sipile oga kaja sipile Yo zali mokolo mpe oya za mona moke pona nini bokunda kobola na ngai tokenda jazipire okaka jazipire aengo ya pile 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 donc ya mwala nzimbo mika jackson na kimongo papi gen oki nzimbo Michael Jackson eh na kimongo fisto se jage oki donc mama ana mongo na ibi teso zana un monde de la fin Lilobasuka ko ko yibi c'est pas ba fan na ba to ba mais ça na kolanda Lilobasuka na lingi bino vraiment na komo Yesu Masia balobi te ke soko zo beta musique ndo sambe la rate nga vraiment na za mo si a mabondeli na kati tonga ya midi miracle na longola ba kiti mo se ba to ba vandi ta ba telemi ba bimi nga na komba ka nga na longola ba kiti e na za mama na kati ya ngumba ya midi miracle ya papa na nga likonzi mbote papa lusako papa nzambe amona yo apambola yo pona ndenge okomisanga na kimia a travers nzambe na yo nde lelonga ana mongo na za mvi e nazoyebisa bato oyo balingaka ana mongo yeyo nalingaka bino bafani na ngai e bato balingaka ana mongo babizo ebele dans le coup la Sonia Sonia de Konangai Sonia Ekofo donc Suzy Suzy ebika to zaki noawa Suzy na linga kayo na groupe nayo au bozan na bino na France et ana ngai Chantal Mangongo et Chantal Mabuso ya na nga Brigitte Mangongo li passa na kata London ye mutakanga masolo nde konanga kuzina nga mami mama nenoke asala ka pe mission ya émission ya mboka ya sika okay. Donc bande konanga baze bele mama na ngai bolombo mama Dorcas bolombo mosa papa Pablo na Paris okay. Papa na ngai mama na ngai ba mama na ngai baze bele papa na ngai Konyama na Alain Konyama na Nadine Konyama na pesi bino papa Shaki Molema na Paris baba bande konango baza na États-Unis o balinga kana mongo lo saki kinyo ba mongo nyoso famille Freddy Tafa na Janet eh famille Tafa et Freddy Tafa et Janet Tafa ba mama na ngai pe bande ko na ngai na linga kabino dede yo bikaka dede yo yanga to vana ne flat moko et fondé ma kwa ya fondé fondé tala ra yo to za ka ne pa ya Charlie Mayuana donc na pe sibino ba mbote belé donc mama la mama zozo motema papa Moussa nazo pesa susu mbote na motema na ngai Jiliaya
champion des champions. Vous savez, Deborah Moana. Deborah Moana. Deborah Moana. Mais quand on est dans le studio, on a invité. Mais quand on a. Au voir, on a eu un peu de temps, ça bien. Yaya. Deborah Babizou et Siko Zali. Et moi, on a Catherine Bokomba, Ardini, Tony Bokomba, Ambroso Bokomba. On a Pessi Ban, on a Babizou Bélé. On a Pessi Camille Bokomba, Babizou Bélé. Donc, Ambrazine Bokomba, la reine Aminata, Yaï Maï Polé Bondeke, Maman Aguelo, Agnès et Fomi, c'est ma sœur à moi, et Brigitte et Fomi. Sylvie et Touka, Platini Télé, bon, moi, je suis au conduit, je suis au conduit, je suis au Guilain Pongo, Babizou et Bélé, je suis au Rachère. Et là, ma maman, on a beau s'en aller, Guilain Pongo. Non, Papa, merci. Papa, Patrick, Aïnada, Napesi, ma pasteur, Nangai, prophète Ose, Napesi, Bino, vraiment, Mbambo, Temingi, Nakombo, Naye, Super, ma fan club, Nanga, Nyoso, Balinganga, Kuma, Papa, Nan, Maman, Eve, Mère, Eve. Bangone, Moutou, Bazo, Baroni, Nabaya, au produit, Nangai, fait un peu de concert, mon. Dans une auditeur, pour un concert, Baroni, Nabaya, au bête, un concert, mon Kuma, Papa, et mon père, Papa, Kuma, Papa, Maman, Donc, on a mis le bâtiment dans le Maroc, on a mis le document dans le Maroc, on a mis le J3, on a mis le bisou. Donc, on a mis le bâtiment. Je suis vraiment un solo. Je suis un peu trop dans le monde. Je suis un peu dans le site de YouTube, tout le vie. Je suis trop dans le Maïlo, Mbumba, Bissiko Zali, Trésor Bas, Bissiko Zali, Dadi. Maïmon, Abissiko Zali, Bambota trop, Bambota vraiment na pessi. Et pas y a Papa Roger Sims, Jeannette Itafa, Freddy Itafa, Maman Nicole Ngadi, Bissika Bozali, Papi Ken, Bambota trop, Bambota et pas Bandeko Nyonso, y a tout le la vie, Europe, Bambota trop, et pas Bandeko Nyonso, tout le la vie, y a Rabat. Vous allez toujours brancher, puis vous abonner, vraiment, Mingi na site na biso. Ou y a tout le la vie, si t'as l'île pendant que vous battez. Tolo bela vie, boya tovana, tolo bela vie, tangu zifuni, tolo bela vie, nasita kongoe, tolo bela vie, wati kwen mototeo, tolo bela vie, mon antye se sito, tolo bela vie.